munene bino pe bosimba oya bino bisika bozali mpo ete tokoka kotanga esika oyo tokozwa liteya na biso na mokolo molelo tokotanga na mikanda mibale na d'abord na baoyo bayaki nsima totangaki na psaume 33 verset 12 psaume 33 verset 12 esima nango tokendeki na exode chapitre 20 verset 1 à 17 ndenge kaka tokosalaka sikoyo tokotanga na exode plutôt na apocalypse apocalypse de Jean chapitre 12 verset 1 à 5 bongo tokoke na Genèse chapitre 8 verset 14 après tokosala kaka na Genèse wana na chapitre 9 verset 1 à 2 donc tolobi boye Exode Apocalypse chapitre 12 verset 1 à 5 bongo tokotanga na Genèse chapitre 8 verset 14 totangi kaka na Genèse 9 verset 1 à 2 na Apocalypse motu ya mokande lobi vision de la femme et du dragon. Un signe grandiose apparut au ciel. Une femme, le soleil l'enveloppe, la lune est sous ses pieds, et 12 étoiles couronnent sa tête. Elle est enceinte et crie dans les douleurs et le travail d'enfantement. Puis un second signe apparut au ciel. Un énorme dragon rouge feu à 7 têtes et 10 cornes. Chaque tête surmontée d'un diadème. Sa queue balayait les tiers des étoiles du ciel et les précipitait sur la terre. En arrêt devant la femme en travail, le dragon s'apprête à dévorer son enfant aussitôt né. Or, la femme mise au monde, un enfant mâle, c'est lui qui doit mener toute la nation avec un sceptre de fer. Et son enfant fut enlevé jusqu'auprès de Dieu et de son trône. Wana tosuki na verset 5 wana toke na Genèse ndenge tolobaki na chapitre 8 verset 14 verset moko kaka wana. Au second mois, le 27e jour du mois, la terre fut séchée. Au second mois, le 27e jour du mois, la terre fut sèche plutôt. Alors, dans chapitre 9, verset 1 à 2, Moutuya Mukanda place Wade Lobi, le nouvel ordre du monde. Dieu bénit Noé et ses fils, et il leur dit, soyez féconds, multipliez, emplissez la terre. Soyez la crainte et l'effroi de tous les animaux de la terre et de tous les oiseaux du ciel, comme de tous ceux dont la terre fourmille et de tous les poissons de la mer, ils sont livrés entre vos mains. Tosuki kaka wana. Tokokende na ndimula, olege tokende na balektira balingala. Tosuki kaka ndenge wana tokokende na ndimula po ete toyeba ndenge nini makambo maloba mikuna. Tobondela. Totondi yo tata Nzambe nkolo Yesu papa Simoki Mbango. Solo bolingo no yango yo kaka. Pamba te ngonga oyo ndenge tolandi na libonde lipa ya ndeko ezali ngonga ya pasi yango ekokani lokola tangu tokufaka
pamba te tokolingana ka mingi mais moto soko sibatie na isikana yemoko na kati na serkei nani suso ko kende amutu wana sala kaka yena yo tata simoki mbangu lolenge mo na tango koteya tala bandeko nyonso ndenge bazali ko tala ngai moyen te ba pusana mpoete ba yokoloba na ngai te papa dani esika wana koloba bongo te loba boye pamba te natikali kaka ngamu kwawa ndenge natikali awa na mutu mususu te papa na yo kaka papa simoki mbangu yangwana iyo ndi accompagnateur munene iyo ndi mutu zali na makambo yo koloba tambusanga na nzela o ya mpasi mpoete ekabima biso yo liboso lokola mutambulisi sima lokola mukengeli nyonso ya muine ezala musika tozwa oya yo na kombo tata mwana ve molimo santo amen na kombo ya tata ya mwana mpe molimo mosanto ya solo tosi tozwaki nzela kasi ya pasi eza nini na tango oyo ndenge tosi tokomi na etape oyo ndenge na koloba yango kaka chaque fois soki tolingi toteyana nde lera kitoko yango oyo ntango kozalaka po ete bavoyage de pensée banda makambo oyo osalaki wuta soki mokolo nini wana obanda kokanisa ngo kaka na minute oyo me ntango bambunda ezali kobeta tozalaki na biso tranquille me na ntango oyo bakor étranger ye ekoti kati na motema na yo omoni ndenge obandi kolongwa esika oyo yo wana so obimi libanda yango wana tozali kobenga makanisi na biso nyonso tozonga awa tozonga na kati na esika oyo ezali sacré pamba te soki tosali ndenge wana tokodesacralize banda ntango wana etumba kozala na biso botire attention awa pamba te ezali liloba ya papa dani te ezali ya tata nzambe nkolo yesu papa simoki mbango jour pour jour tozokende na 20 ans yango oyo soki tokomi na mois de novembre tosanganaka na esika oyo 20 ans tolelaka na biso kaka pamba te lupongo papa dengenda esika oyo ezalaki kaka batongo toye bato basambeli kasi na ndako nzambe munene boye ezalaki ndenge wana te mais soki ekoma ndenge wana biso toyebi ntina moto akopesa histoire azali te kolela oyo ngano tozali kolela awa ya banda 20 ans ya solo bana Israel mpe balelaka yango balelaki pamba te bareference yango oyo totangi awa mukanda na tata nzambe tokoki mpe kotanga yango te mais soki totangi yango pamba te papa simoki mbangu ye moko alobaki moyibi bakokangaka ye na eloko ya yibi yango wana nyonso bino bozwa yango mposa bokotanga yango kaka na mukanda na tata nzambe papa mfumo longo ayebisi biso alobi bana na ngai esika oyo bakoma Israel bolongola Israel tiaki mbangiste pamba te bino bozali libota ya mibale oyo nzambe aponi ndenge aponaka Israel yango wana mukana na tata nzambe ntango eza kotangama ezali kotangambela bana ya Israel te ezali kotangambela kimbangiste pamba te komamaki mpona yo po yango ne mutu ezali référence oyo na ntango likambo ezali kokokana yango ezalaki talatala oyo ekoza kolakisa biso ete ya solo tala bilekelo ya kala tala likambo na bango ndenge ekokanaki tala ya biso ndenge ezali kokokana 20 ans balelaka na bango mpona nini bango bazali kolela eloko bazali kolelela bango kinlongo na bango ezalaki portatif pamba te nzambe azwaki mibeko akomaki na maboko na ye mpenza apesi na Moïse apesaka ordre alobi bosala sanduku oyo toyokaka arche d'alliance epai mibeko ezalaki kasi mabanga wana ezalaki mpamba te mabanga wana ezalaki mpe na man toyebi ete bango baliaka misuni oyo elongo na likolo nzambe apesaka ordre epai ya Moïse na tata Aaron ayebisi bango alobi ale bokamata eza lokola mesure mobimba lelo nete cantine mobimba ya man bozwa yango ale botya yango na kati ya arche d'alliance bokotya yango kuna na kati yango ekopola te ekofanda ndenge wana de génération en génération
misuni wana kopola te po ba génération nyonso ekobanda koya kokuta témoignage wana ete bino boliaki biloko elongo na likolo. Okomona ngo Exode chapitre 16 verset 32. Bilembo wana ezali bilembo ezalaki kotalisa ete sanduku wana ezalaki sanduku kinlongo na bango. Donc esika yango ezali présence en Nzambe. Tango Moïse atiki biso bato azalaki kotambola nango, même bato ya Josué tango kufi bango batiaki yango na kati kuna. Yango wana tango bango bakote na mbokelaka na tango David bitumbe koyaki babotolaki bango sanduku wana. Babotoli bango wana ba Philistin et vandi libanda Jérusalem pendant 20 ans. Okomona on a 1 Samuel chapitre 7 pendant la première version bana kokita. Okomona ke bango pe babelelaki 20 ans. Balelaka kaka bazobenga ngo gémissement. Kasi 20e année tango ekokaki Nzamba yokaki libondeli. Yango boyokaka Moïse azako bina amibosani kutu. Mwasi na ye Mika azako seka yende place Mika zwaki etumbu. Ke okobota pete lokolo sali ndengwana lokolo seki David. Pamba te David azalaki kosepela ndenge arche d'alliance sali 20 ans libanda Jérusalem. Tangu Nzamba yoki ba gémissement na bango ezongi na kati ya Jérusalem nelero wana likambo wana salamaki. Donc kolela na biso ndenge tozali kolela. Makambu nyonso biso tozali koleksa ezali lo lenge moko na libota o esali la Nzambe na kala azar ezalité. Ce n'est pas pour rien papa lobi na biso esika ba cha Israël cha kimbangiste. Thème ya Matthieu na biso que la volonté de Dieu soit faite. Toyebi. Kasi sous-thème na biso le nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial pour nini? Ya solo ndenge tolobi. Soki total psaume totangi 33 verset 12. Yango ezali ndenge bakolobaka teshlim, c'est-à-dire ezali ba hymne. Kasi likambake kolobana verset 12. Ya lobi et c'est on a libota oyo Yahweh azali Nzambe na bango. Libota oyo Yahweh asali ezala lokola héritage na ye. Esika wana kaka tozui. Libota wana ya Israël. Parce que Dieu s'est fait une famille ou une nation. Ndenga ponaki tata Abraham. Et komba abota kate. Alobi na yoka kande libote ko bimela. Famille oyo ngana kozwanga oyo na ko mukili bo bibeko yeba. Ke ngai nazali Yahweh. Nzambe asali mukili ezali kaka famille ko ute pai na yo. Yangwana se révéla qui pai na tata Moïse. Na kombo El Shaddai, qui veut dire Dieu tout-puissant. Genèse chapitre 17 verset 1. Mais Yahweh totangi yawa ezali tango yeko se révélé pas à Moïse. Na Exode chapitre 3 verset 14. Nzete ezali kozika. Oh, alinga pusana. Longola sapato na yo. Pamba te siko ezali abule. Kasi makambo mazali ko bima na moto wana solo banini. Na pesa ka elaka na koko na Abraham, Isaac na Jacob. Pamba te to kangana bako makambo. Makambo nini wana? To telemi wana. Makambo tata Nzambe kangina libota oyo, Yahweh azali Nzambe na bango. Makambo misatu, toke kozwa kuna makambo wana eza esengote. Yango makambo to kosololela biso libota oyo, to bengami Israël, kimbangiste deuxième peuple eli ya Nzambe. Nzamba lobaki na tata Abraham ayebisi ya lobi tokosala boyoka ningana yo na boyoka ni tokosala pamba te na libota na yo ndenga mbukile ko yeba kenda zali Yahweh okokamata banyama to yebi histoire wana okopasola ngo bitene mibale tokokenda ba detail nyonso te kasi tata Abraham asala ki erreur moko tango akomine esika ndeke ambona ki ndeke se eloko mukeno ko pasola te tango apasoli ndeke te Nzambe akikolobaneli likambo alaki ye tumbu. Genèse chapitre 15 verset 13. Lokolo pasoli ndekete libota na yeko kenna bowumbu na mukili ko sala ya bango te. Kuna bakosala 400 ans. Etumbo liboso yango wana. Mekasi esika moko esa kitoko na kolingaka mingi na Genèse chapitre 15 wana. Tango to komi na verset 16. Alobi mais à la 4e génération
ils reviendront ici, car les péchés des Amoréens ne sont pas encore à son comble. Na 4e génération, ils vont revenir dans le même sort. Les Amoréens sont des descendants de Cam. Moi, il y a des références aux alité. Mais les Amoréens, ils sont des descendants de Cam. Cam, ils ont occupé contre l'Afrique. Nzamba pesi la kalobi na 4e génération na même sort pambate les sumu na batu mwindu wana na on ekoki etondité 400 ans etumbo le boso mais curieusement bana Israël basali 400 ans na mboka wana te ya Égypte pa in Afrika wa bango basali 430 ans okomona ngone Exode chapitre 12 verset 40 dirait bana Israël na Égypte ezalaki 430 ans 430 ans et 4 pour Israël. Israël yoki mbangiste. Ezagina likamususu baoyo bazali libota yawe aponi bazala nzambe na ye. Likambu ya 70 ans. Bango bakoti na mboka elaka. Nzamba yebisaka bango. Alobi mboka wana bino boko kota. Soki bino boko tosa malako te. Bikolo on a tiki kuna pamba tika ki 7 nations. Les Amoréens, les Aouis, les Amoréens, les Périsites, les Hittites, les Cananéens, les Jébusiens. Bikolo on a nyonso bako koma lokola banzube kati na bapanzi na bino. Bako nyokoma pe bako kendele susu na boumbu. Bango batosa kapeti. Bagimbangiste wana ya tango liboso. Batosa te. Bazwa itumbwa 70 ans. Jérémie chapitre 25 verset 11 à 12. Jérémie yebisi bango nzamba lobi lokola bino bozali batomboki. Boboyi ko yoka mela malako. Boko kende ne pa ya Nabucodonosor na Babylone. Boko sala kuna 70 ans. Basala ki 70 ans na Babylone. Etumbu ya mibale. Iyambi satu bango kutu bazwa kiango na nzela fa bakota ya 40 ans. Pamba te bagimbangiste wana bazalaki na badutu makasi lokola kande biso tozali ko yima ko lembisa makambu ko boya makambu ndenge moko kaka ko créer ba leader d'opinion bato lokola ba Datan ba Koré ba Abiram ndenge ka biso tozali ko créer ba groupuscule ko boya Moïse na Aaron bagimbangiste wana pe basala kyango yango wana tango baponaki 12 personnes pour être bakene ko explorer mboka elaka kana bango bakei ba moni pe mboka elaka bazongi pe ba ko pesa sango balobi 8 moni mboka elaka tala kutu bambumo to buki kuna yango yo kasi ndenge nini ke ya solo mboka wana ezana ngo malamu me 10 personnes ba pesi témoignage malamu te balobi ba miga mako to kuti kuna biso tozalo kola ba furumi to kwa ko bunda na bango te. Donc pour ne pas éviter basimba biso tala to boya bitumba nzoto elinga problème te to ko ka batu wana te to tika ale bato bazalaki ba récupérateur ya ba situation ba Koré ba Abiram na ba Datan tango ba zuisango wanale Moïse omoni o distraire biso falo tika biso na Égypte nzamba yoki pasi mi balega ba pesa ki témoignage Josué na Caleb omoni yango wana nzamba lobi na bana Israël lokola bino boboyi kondima na degré dutu par rapport à nyonso nga na sali kati na bino bato bakende ko explorer mboka wana basali 40 jours kuna jour moko comme une année à partir d'aujourd'hui génération nyonso oyo uti na Égypte e ko sila na désert e ko mona mboka lakate e tumbo koti Josué na Caleb butu ba pesa ki témoignage Josué kaka mutazalaki mwana Israël Caleb azalaki na Égyptien donc toloba kimbangiste moko kaka mutabima kuna Josué po Caleb azalaki ne muta mukili oyo akota kine se convertir ne na bakimbangiste ale akoti na ekaka po abima na ensemble na bango c'est-à-dire sur batu nyonso bakendeki 12 kimbangiste moko kaka pesa ki témoignage ke ya solo to kende kaka ko simba 40 ans. Alors, papa mouta lobby, parce que tu as beaucoup de choses quitté. Lokola papa mouta lobby, il marche. C'est-à-dire 430 ans, Kimbangiste a mis balé et betiviso. Parce qu'il y a une promesse
balobaki na 4e génération sort wana pe kozala na biso. Genèse chapitre 15 verset 16. 70 wana ebeti pe ngai na yo. 40 wana pe lolenge moko. Yango wana bandeko na ngai interpellation liboso ezali. L'expérience ou les exemples des uns, ce sont des enseignements pour les autres. Tout le monde ndenge bandeko. Bon biso pona nini tozako toleka na même passage. Yawe wana oyo alobiete libota oyo ngai na kokomisa lokola héritage na ngai. Esengo na libota oyo Yawe ezali nzambe na bango. Yawe wana ezali tétragramme ndenge bakolobaka ba 4 lettres YHWH. Présentation à Bissali dans Exode chapitre 3 verset 14. Dans hébreu voyez les alakate. Alors traduction ya mwana basali. Balobi je suis celui qui est. Je suis celui qui serait. Na okanisa soki basali traduction modèle wana eza kombo mutute. Ezo signifier kaka. Baké ko sala traduction mususu na traduction du monde nouveau. Balobi je ferai que me manifester de temps en temps à vos côtés au cours des âges, qui veut dire en hébreu YHWH. C'est manifester à nos côtés au cours des âges. Nabi keke, nakobana koya komi monisa, pembeni nabino. Pona ba intervention yo bokonga bokozala na mposa na ngai. C'est comme ça que tout le monde dit manifestation wana. Que je ferai que me manifester à vos côtés au cours des âges. Nzambe alobi na bango ngai nako se manifester na moi lokola lipata. Soki bo moni lipata bimi wana ngana za liboso na tambusi bino. Na butu nako se manifester lokola moto. C'est ça la manifestation de Dieu, c'est ce que yango neza ko expliquer YHWH. C'est comme ça qu'en Exode chapitre 13 verset 21, Nzambe azako se manifester na butu lokola moto. Après ce que bon moni moto wana c'est ma présence. Na moi lokola lipata. Ce que bon moni lipata wana et pesi signe ke botambula. C'est ça YHWH. Je suis celui qui est, je suis celui qui serait. Yango wana nkolo Yesu tango yena tour na ye. Alobi batata na bino batambola ki na désert. Na butu lumière servaki ya manifestation ya Nzambe. Lokola moto. Ngai pe nazali lumière Jean chapitre 8. Ngai pe nazali lumière. Mais si vous ne croyez pas que moi je suis, vous mourrez dans vos péchés. Au moni, nkolo Yesu se présenter que c'est lui, je suis là, c'est lui. Tanga kapoka ndeto tanga Bible te tala kaka ndenge tozali so bato groupe de prière bato nyonso mbele bazana mukanda Nzambe soit mbele tozana ba nini ba tablette tozolanda ndenge makambo esa ko kendeme te lokola tozaba na Israël wana. Si vous ne croyez pas que moi je suis, vous mourrez dans vos péchés. Je suis wana nkolo Yesu parce que c'est lui la lumière. Yango wana nkolo Yesu sala imitation. Par rapport à ba doute, incrédulité, nous sommes bazalaki nango. Ayebisi bango lobi, bokonza likolo na longo pa na bino. Pamba te présence encore Yesu, je suis wana ndeye wana tata Nzambe. Aye pour intervention. Ya nyoso. Mais le corps ba juge qui est de l'ordinaire, alobi na longo li bokonzi, tangu a sali invitation ya royaume des cieux. A longo l'imitation wana. C'est-à-dire à déménager roi na dynastie de Mobiba. Et il n'y a pas une deuxième peuple Eli Nzambe. Aboti moi na liboso en 1914. Après c'est kombo ki solo kele. Bakoko na biso balobi mais ki solo kele ozolo belaksini. Pas battre na famille na biso ezalaka te na bakoko na biso ezalite. Alobi na pesi ezalika ka Nzambe muta lobi. Poti ne ezalaki. Batu ya kala. Babandaki déjà koyekola. Boye ya bokonza Nzambe na se ata. Nzoka de discours eschatologique. Ya Matthieu chapitre 24 et kokanaki pa na yo. Bayekoli bazotu na nkolo Yesu. Mais quel serait le signe de ta présence et de la fin du système de ces choses?
présence na yo tokoyeba ngo ndenge nini ke oza déjà parce que olaki biso ke koyambala mibale et suka ya système oyo ekozala ndenge nini alobi bokoyoka baguerre na musika tukobra pembeni bikolo na bikolo ekomitelelemela bato bakoso autoproclame nzambe wana ezali bilembo bokomona yango wana ale bachercheur américain bakoti bato lokola Charles Taz Russell baza kosala recherche mpona koyeba likambo wana ekomonana ndenge ekomami na Matthieu 24 tokoyeba ndenge nini likambo wana pamba te chute ya dynastie davidique esi esalamaki libanda na l'an 600 oyo esymbolizaki présence bokonzi ya nzambe na kati ya bana ya Israël kaka déportation esalamaki wana ya 70 ans tant que Babylone, c'est la chute de la dynastie davidique. Parce que la dynastie davidique est représentée qui bokonzi nzambe na kati na mukili. Ndenge nzambe azolo bana Jacob, pambola bana na yo. Tango azako pambola bango, akomi na 4e mwana. Aebisiye yo Jida, sceptre de commandement, bâton de commandement. Et que l'on ne pas na yote. Tikino Shilo akoya, c'est toi le roi. Descendance nyonso. Et que bengama nkosi na Yuda okozela Shilo nde muto kosala remise reprise na yo tangu Krista ye nyonso bamonaki na kati ya nkolo balobi bokonzi nzambe ngo yango wana baza kobenga roi des juifs moni moye tokenda ba détail nyonso ezali te yango wana bayebisaki ye yo lokolo ozali roi montre-nous le royaume des cieux alobi mais le royaume des cieux parmi vous mais à délocaliser le royaume à l'ongoli on pone incrédulité à Israël et il y a pas na yo kimbangiste Israël a mis balé tant que comme en 1914 bilembo oya Matthieu chapitre 24 monani yangwana ba Charles Russell ba chercheur américain bango ba confirmer balobi ya solo et le mot to monaki en 1910 et ça qui signe ba étoile wana l'accès qui était installation bokonzi nzambe ezo vanda en 1914 bokonzi nzambe ezo kovanda le 3 septembre 1910 bakoko bamoni constellation na Congo central bango pe bazalaki miso kotanga nzambe inspiré bango ayebisi bango abi nzambe tourner longue pa da biso bokonzi nzambe ezo kovanda ane wana papa mfumolongo alobaki na 1989 alobi ezali aneo bango bakangaka na likolo ete bokonzi nzambe ekita awa na se na 1910 papa alobaka likambo wana le 21 mars yango wana papa Simon Kimbangu apesi mwana na ye liboso kombo kisolo kele kasi na 1914 wana eyeko kokisa likambo nini ndenge tolobi parce que ye papa kisolo kele ye muto alakaki ete lokolo pasoli ndeke te libota na yeko kena bowumbu na mukili yeko zala ya bango te kuna bakosala 400 ans mais basalaki 430 ans yango wana tango papa kisolokela tokomi na 1914 alongoli likambo ya esclavagisme ya ngai na yo mutu mwindu pamba te ngai na yo tobandi koteka mapaya mundele na 1482 Diego Kao ayaki kofongola porte wana toyebi tokokena histoire wana nyonso te 2 ans après na 1484 première cargaison noire kozonga ya basango na Portugal bato mobimba ya bato mwindo kendeki c'est le début de l'esclavagisme physique soko côté internet na yo komona tuna voici les jaga yo bandi kotekama banda 1484 tant que comme en 1914 c'est 430 ans papa kisoloki la botami roi Mvembanzinga afundi basango na droit de l'homme alobi modèle basango bazako tekela biso il faut abolition salama nde abolition salama ki commerce triangulaire wana yango esilaki na 1914 likambo ekokani pamba te ye mutu apesaka itumbu kuna ye mutu atindaki Moïse akende kobimisa bango 430 ntango ekoki e ye mpe kaka mutu lokola alakaki ete à la 4e génération ekozala na meme nini yango wana mpe mutu esalami kati na biso papa kisolokela botami na 1914 esclavagisme physique esili 430 ans 1484 1914 430 ans nzambe kati na biso dirigeant kisolokela kitenu ke bon longo
Etiluluza ya fete tivingila Yesu seke kembeswa Kisolo kele kitinu kya balongo vavanta Etiluluza Yesu vuluzi Ega mwedi galunga na mutetwa filika Kumbanza kamba yelu selemi Yangenda yenyowa Mutiza osono Balembikala peye fundinu Yangenda yenyowa Mutiza osono Balembikala peye fundinu Kisolo kele kitinu kya balongo vavanza Kaseluloza Yesu mfuluzi Enyambwe digalunga na muteka filika Kumbanza mkamba yenu selemi Yangenda yendo Mutiza osono Alembikala peye kudinu Yangenda yenyowa Mutiza osono Balembikala peye kudinu Yazolo Papa Simoki Mbongo na 1887 ya botami kasi tangu tokomi na 1917 Papa Simoki Mbongo akoki 30 ans mokili ezalaki déjà na première guerre mondiale oyo ezo symboliser présence ya bokonzi ya Nzambe papa kisolokeli akiti na royaume nyonso na 1917 wana atindi mama Mwilu tangu 30 ekoki atindi mama Mwilu kuna na Portugal akende komimonisa epai ya Jensita Marteau epai ya François na Dos Santos pesa bango enveloppe bakende kopesa kuna na pape le 13 mai 1917 na kati enveloppe bakomi Dieu est noir, Jésus lui-même est africain, il est au nord de l'Angola. Les Africains recherchaient votre authenticité. 30 ans. Allez, révolution russe. Le 14 octobre 1917. Bolchevique, tu as vu l'histoire, mais en 1921, le 21 mars, Bango va créer NAP, nouvelle politique économique. Yango en Russie va créer système politique communisme. 91, 1921. Quand tu as commis en 1991, 70 ans. Le 25 décembre 1991, Mikhail Gorbatchev a démissionné. Communisme quoi 70 ans. Quand tu as vu le 22 décembre, on a un centre d'accueil. En 1991. Papa Sambeli a fait sa communion. 70 ans à l'église. Alobi Mboulo Rangaya Souka. C'est la toute dernière de l'année. Na nonande bango bakena bango po ete pesa biso nzela toko kolonga na bowumbu ya likambo yo ekanga mauta na bakoko na biso 70 ans après likambo yo tozomona pamba te tolobi nouvel ordre mondial likambo tozomona ezostala makona na Russie eza makambo lelo te programme yango wana ndenge za komona ndenge zokende pamba te nzamba za na posa sikoyo akambata bokonjo ekitaki bana 1914 ndenge bana Israël barataki yango bango batikali pamba te point d'arrivée point de départ ya histoire d'Isali c'est Israël et aujourd'hui point de rien et si que c'est là qui ba temple ba sika Nazareth
ekolo yesu pa ebotami na Bethlehem ba place nyonso na mosquée papa mfumalongo yebisi biso resima ki na tambolaki bato batambolaki na yeba zana biso eloko moko te tikali na Israël pamba te nyonso ezalaki délocalisé déménager eye pa inanga na yo sikoyo yango wana azali ko préparer pour ete apesa bokonzi ya kitaki dynastie nyonso kitaki na 1914 mpo ete yo sikoyo o est vrai osala mosala yango wana tozali komona bilembo wana toko poursuivre bane na biso bapesi yo mobeko wana muteko tali sa différence parce que bikolo nyonso ezaka kati na mukili ezali bota na yete eza héritage na yete yo Israël nde muto aponi yo nde ngai nde nzambe na yo yawe kombo na ngai epai na yo lelo ayeko révéler vrai nom ki solo pele kitunu ke bon longo epai na yo mutu muindu awa na Afrique yango na lobi pesa témoignage malamu kotanga kombo na yo pamba te mais témoignage ni yo zo pesa après avoir être guéri après avoir été délivré après avoir été choisi aux ala parmi peuple oyo nzamba poni ndenga komina Isaïe chapitre 43 verset 7 alobi ngai mutu na poni bino yango na pesi bino kombo na ngai tanga Bible pourquoi tolinga tanga Bible te bakimbangiste toza trop méchant pendant que papa lobaki nyonso boko lukango na mukana tata nzambe Isaïe chapitre 43 tanga ka histoire nyonso komona nzamba lobi bolati kombo na nga yangwana bino nde mto bolakisa gloire na nga na kati na mukili parce que bolati kombo na ngai lokola bolati kombo na nga ata bazwi bino bwaki bino na moto bokozika te ata badindisi bino na kati na mai ko submerger bino te parce que je vous ai choisi pour montrer ma gloire yangwana na lati bino kombo na ngai kasi témoignage nini biso tozopesa topesi témoignage ya mabe bana Israël kutu bien biso toza bato soni bakibangiste to témoigner mabe pour papa Kisolokeli to témoigner mabe pour papa Simon Kimbangu yango wana tozali ko tepa toza lokola bato baza na nzambe te papa Simon zo yebisa biso l'air nyonso muto akutani na nzambe bo moyene échange c'est parce que non to kutani na nzambe te non to pesi témoignage balamu te na kati na biso c'est pourquoi on est resté aveugle lokola papa Samuel Mvoala amona kate aveugle né bakeko tsaye kuna na vula gombelu tete bakabelaka ye pamba te mobola mokufi misu papa Simon Kimbangu asemuki kuna na nkamba indenge moko pamba te bazalaki na ye longo papa Simon Kimbangu basambelaki sika moko na Samuel Mvoala protestant allez bamindele balobi yo Samuel Mvoala batu nyonso bazokende obika kuna na nkamba ale yo pe kende bamemi ye yakomema akomi na nkamba Samuel Mvoala mutu akota mboko na ngai na kingemba babikisi ye na tata Simon Kimbangu Samuel Mvoala nki mona ngizi mona Samuel Mvoala nini na ye pona mona na kombo nani na mukombo Yesu na kombo nkolo Yesu abwaki soyi na mabele lokola zaki avec le ne ali apakuli na miso poto a recréer miso Samuel Mvoala bakende kusokola ye kuna na maya sima basokoli azongi Samuel Mvoala moni atambuli ye moko makolo tina vula mundela tuniye Samuel Mvoala omoni na moni akimbangu mutamoni siyo na moni kaka Samuel Mvoala kaso kendeki miso ko kangama sikoyo zongi yo moko so tambula ozo sauter ozana esengo kimbangu mutamoni siyo miso wana na moni kaka miso ezonga yako kangama Samuel Mvoala akufa ndengo wana témoignage yo kimbangiste opesi soni tokomi bato soni mama wana ya kolelawa awuti na nkamba ya leliawa alobi bakimbangiste pardon bosalisa biso botia nyonso les à côté pamba te mokili telemesa kosala bino Israël trop méchant kimbangiste oboyi kolobisa ndeko na yo témoignage nini yo zokopesa tozalaki bato te papa za kotangisa mokanda petelo tokoko yokamela mahotel libota ya pamba bazokata biso maboko papa lobi so boyebeki esclavagisme ndenge ezalaki bana na ngai ntango oyo mbele bosi bondivi bobipesa na kati na likambo kasi tokangami na makambo ya pamba oyo eza na ntina te bapesi biso eloko motuya toboyi nkolo Yesu
toboyi tata Simon Kimbangu ndenge pe ba yuda baboyaki ba pesi témoignage mabe ah bino bolobi roi des juifs ba crucifier ye ou bien to Barabas boma ye tika Barabas muto ko pesa témoignage pour nkolo Yesu azala kite bande ko ngai kasi nkolo Yesu soko tangi na mikanda ezala na ba marque kuna 8 tout ça allez si 5000 personnes allez si 7000 personnes a salisi bato ndenge na bibebese mbeme kutu ngana kamwaka ata famille ya Lazare parce que les on appelle Lazare na kufa kite akoki ko pesa témoignage te ke botika Yesu bato nyonso wana nkolo Yesu lesa ki ba 5000 ba 7000 personnes sui muto ko lobazate basa ko banga mutu nkolo azanga ki muto ko pesa les témoignages sur nombre nyonso nkolo Yesu salisa ki bande ko nga kimbangiste papa lobe sika kimbangiste longolo kimbangiste ja Israël pona nini to ko zala na ingratitude mabende ngo wana nkolo Yesu azangi muto ko voter ye kasa lesa ki bato amelisi bato abikisi bato muto ko lakisa musapeta ya solo personne nyonso bazaki ba 7000 ba 5000 ba 4000 o ya lesa ki na ba famille nyonso wana soko basangana ki ba bimi ba ko sala face contre nombre wana te tant mususu soro linga ki changer mais ba témoin ba mona na kite asali musala ya mpamba Echa azaya ko kanga na Patmos moye ko lia suka ya nkolo Yesu kuna abandi ko mona vision atala boye mwana mwasi na likolo mwana mwasi oyo azako bundana na pasa ko bota kasi nzoto na mobimba elati moi soleil sang moi nyonso na nzoto alati yango lokolo elamba mais na makolo na ye aniati sanza na mutu na ye couronne ya ba 12 étoiles mais moi ça wazo bundana azoko bota atala boyelemba mbale dragon ye wana ye dragon linga déforer mwana wana ndenge mama sako bota mwana kasi bible lobi mwana wana yaso bota azali mwana yo alongwe na trône ya Nzambe mwana ngo azoya ko konza mokili mobimba yende roi ya mokili mobimba mwana wana asimbi sceptre ya libende fimbo baton de commandement ya libende oya azoya ko tambusela mokili batata na ba mama kimbangiste vision wana tangu Jean zako zoya yango Maria sakufa Jésus sakenda parce que Jean mutasuka kufaki il était le plus jeune des disciples yango wana moyen bako kwa kozwa na exégète ndenge tuzako tanga wana ba référence marginale bazako lobaka ke mwana mwasi wana zako représenter Marie mère de Jésus ko représenter Marie mère de Jésus mais déjà Jésus sabota yekutu mutaza disciple yekutu ya nkolo Yesu yemuta moni vision wana zako lobela nani vision wana zako lobela mwana mwasi alati voile ya noir akeko mona na ba Jensita na 1917 le 17 août na 1922 basango balongo na kisantu balandi papa Simon Kimbangu na prison biso Kimbangu to yepa ina yo bino boye pa ina ngai boye ba yango mboko yeko zo indépendance politique to zo indépendance spirituelle mais pas si beaucoup monde na oyo beaucoup monde na indépendance politique ezamuke tangu to indépendance spirituelle ko s'annoncer catastrophe ko sala na mukili na tangu ya indépendance politique ekezala muke 1922 le 17 août na 2021 papa Christophe a mis délégation na Mwanda le 17 août toujours tango comme na Mwanda alobi toye ko kanga porte oye fongola esclavagisme awa na Mwanda pamba te yango onde porte d'entrée tango akangi yango totala sikombo kili ndenge yango esali or ce qui te commis le 17 août awa na 2022 otozali 100 ans depuis prophétie wana pesamaki
indépendance spirituelle ekozwa mapa ya bato mwindu na Afrique oyo mais catastrophe ekosala mapa na bino bamindele bokomona makambu koleka oyo bokomona na mina tango tokozwa indépendance politique makambo yango tozomona te nouvel ordre mondial yango wana tata nzambe ayebisi ndowe ndenge toyoki na nzembo awo jangenda ino wa munsiza wonsono balembu kala yevunino alobi ale sala arche masuwa esimana yango mai wana ndenge fanda kitoko kenda detail nyonso tutu zobenga na ngonga ale mai kauki le 17 mai deuxième mois ya bana Israël ezali mois de mai pa na biso to yebi parce que premier mois est avril deuxième mois est mois de mai oyo to tangi balobi deuxième mois le 27e jour ya mois ya deuxième mois mbokili mobale no ya bibaki na arche le 27 mai yango na bapesa ke nouvel ordre mondial to tangi awa na Genèse chapitre na chapitre 9 allez banyamba nyonso oyo ba apôtre mer biloko nyonso tout allez sous ordre na yo ezana eloko moko ko tomoka pa na yo te oyo koloba yango wana allez multipliez-vous emplissez la terre ndenge bapesa ke nouvel ordre mondial pa ya tata Adam nouvel ordre mondial pa ya Noé mais malheureusement yango wana moni au lieu que réussite ezala bango bakota ki na banzela mosusu yango na nouvel ordre mondial bapesa ki na Noé lelo to suki to mona ki le 31 décembre na 2013 papa za ko pambola bandiama bolanda kiti munina tanga démissionné wa yeko kota boy to tanga kombo ezate premier likambo sala ki na décembre boyana bandiama ba lapin ba kocho dende ba nini tututu aza ko pambola po bapesa zofili nzela nyama ko yoka na biso ndenge nini parce que yonde bapesa ki nguya yo kimbangiste na tango wa parce que yonde Israël descendant ya Noé nzoka likambo wane senga ki yonde mutoko yoko préparer yango ndenge yango komami kuna na Jérémie 31-34 nouvelle alliance oyo ngolo ko sala lolenge ona sala ki na libota ya Yuda te na libota ya Israël te nouvelle alliance on a ko sala ngona banani nouvelle alliance on va sali ngona na ngai na yo alobi ko sala comporter na 3 points préparation ya liboso premier point ko sala préparation il y a péché d'originaire préparation divine il y a péché d'originel on les a péché ni n'est-ce pas les sumba ko Adam na Eva au tata mulio mo santo ko préparer a péché ngai na yo to senga yango. Deuxième point, c'est la rétribution et responsabilité personnelle. Et ça, c'est que Makambo va koko va salaki, va lien, va tu balate, va tu kende voyage, va tu koufa avant l'âge, tout ça. Va lien, nous sommes la couper. Rétribution et la responsabilité personnelle. Conséquence, il y a une nouvelle alliance, il y a Gozalandengo. Et troisième point, l'intériorisation de la religion. Moi, je suis un les sous-tenzamba balingakani. Yango papa tangisa biso, faut malongo tangisa biso Ezekiel 36. Ako longo la biso mitema mikuwa ya mabanga, ako pesa biso mitema misuni. To uti mwanda to ye papa lobi ale boke ndoko préparer. Bo bana boke na bango kono na plateau de Bateke. Toke na bana na plateau de Bateke. Pona nini toke na bana na plateau de Bateke. Pamba te to kyoko ko kusali kambu ya 40 ans. Lo lenge mo na bana Israël. 1981 nda ko nkambe fongobi basheni marko to memaki na plateau baye papa mfuma longo biso to zandoki banda lelo le to koti pa na yo to za susu le sika to ko kendete basali discours na bango abengi papa Henri de la fille bano yo tala makamba sengawa kasi bano bako bika kaka na mabonde na bino ba mbuta bango wa. Le 13 septembre 1984, ayebisi bande kwa kotsa kina plateau kuna. Boko mona bana mike bako yawa. Bako ya pona likambo nzambe. Mais soki ba ye, bo ye bakete to kopi pebe na fecha munene. Le 14 septembre, biso to kotina jeunesse to kota kina ngwa na colonie. Tango bande ko ba moni bana, ba ya ko fuka ma samedi wana le 21. Ba ya ko fuka ba senga bana pardon. Ngamna bo ya kina lobi, bo fuka mela bana te. Ofuka melabana tembuta zola ofuka melaba papa dani ta mususu to saliba no mabe pamba te bazana ilaka ya likambo
bana Israël bakota ki na 40 ans na likambo emonana ki lokola pamba kaka. Ah, mais kuna batu wana to ko bunda na bango te 40 ans. Bando ke mike ba yepa na biso pa ya papa. Papa biso bada lelo ale to komi ndok to zando ki to kote pa na yo. Bako biga kaka na mabondeli na bino badeko bakifanda na zamba. Papa bakoti biso papa solo mutu asalaka clôture ya likambo wana. Alobi makambu. Le 22 septembre. Le 22 septembre. Tant que comme le 1er octobre, papa va tiki biso. Nzele zako lukoma pour être bazo kata likambu pamba te nouvel ordre mondial il faut tiama. Papa Christophe a yebisi biso lobi des systèmes zako bunda. Ya satana na tata nzambe, ya ndanya kolonga. Oh, mais to yoki déclaration ya Macron. Alobi en tout cas to linga te moyen za le sous-souté mokili sezuka ka transformation biloko nyonso chaque catholique ba programme nyonso ba pesa ki yango wana te lelo to la ba masque wo piango le sous moyen que le fait yango wana Poutine kuna déclaré alobi ale ba franc-maçon na bino nyonso ba magicien allez nouvel ordre mondial na bino e quoi yaba aza ko finga ngo omoni nzambe pamba te total makambo salama ki na 30e année na Russie kuna. Ba guitariste pardon bo sali sanga peut-être aussi le saboya.
Explorateurs bauti lola baye pona ko exterminer bokonzi nyonso ya moyini satana po ete bafandisa nouvel ordre mondial abwaki litanga na kati na mwai mfuma longo mutalobi ndengwa alobi esukumi bisika nyonso na kati na mukili bomoni elembo oye la kisi ete na sukumi pona ko silisa bokonzi nyonso mabela se atango eloko moko kotikala te nouvelle alliance wana oyo tolobeli ya nouvel ordre mondial lolengo bapeseli nowe échec esalami yango résultat tomoni lelo pamba te niyamana yo toyokanaka te
ngana yo to yoka na kate, il n'y a pas entre l'harmonie entre l'homme et la nature. Mais si maya ko senga bo limbi sinenge Jérémie 31 lobi, nouvelle alliance wane ko sala inauguré. Bo yoka ni ko songa biso na nyama. Nzambe ko sala kate na biso lokola nzambe, biso to ko sala peuple na ye, biso banani wana. Ya wana Bible lobi. Nzamba poni biso. A commis biso ba ministre ya nouvelle alliance. Non de la lettre, mais de l'esprit, parce que la lettre est mais l'esprit vivifie. Ngaina yoto ponami. Et l'embouement le 22 janvier. Nakate na biso. Pambate, papa ba uti ko tika mama na mwa na boma. Nzela ayebisi biso papa lobi. Mutu aza kolakisanga musapi yo na kuboma yo Christophe na kuboma yo akopusa na kuboma yo satana wa fuidi nsoni zolele bonga menga masimo gembango vendredi bato 6 antenne ba yekuna akiti ndengbo kitsingai c'est que déclenchement et likambo salami to komi na 22h. Le 22 janvier, babomi chauffeur papa José. Les cambons tout le monde ont les camouqués. Mais Zembo yoto yoki ndenge Zembo lobi. Mazuma mvumbi zeno mba wakane. Makele ya bibembe na bino e yokani. Tokobi le 24. Biso nion se totia qui n'a pas de téléphone. Il faut que la justice soit faite. Il faut que la justice soit faite. Mazuma vumbi zeno mawaka. Et l'embona tout le monde qui a le lembo muke. Et l'embona yango mte katili kambo. Pambate papa le bien. Ce qui papa José Longi procès ma communion Cécilie. Papa José Longi procès le 24 janvier. Les kambo kata ma kibiso ni sto dans la kiwana. Kasi le 24 janvier wana to yebete kokisaki 3 ans yamaka masalama kina 4 mokili na biso ne sika wana place biso to zalaki serment tango prétamé le 24 janvier oyo biso to zo katali kambu yamakeleli ya bibembe na biso yokani to segi justice salama le 24 janvier 3 ans un mois le 22 février mardi le 22 février 2022 na Ukraine kuna makambo bandi le 24 guerre minduke bandi ko koya makambo ezali ko salama ngai na yo tozo sala lecture te tozo kanisa makambo ezo kende soki ndenge nini makambo ezo ko kende batatara ba mama luyalu lweno kaluna tomi santieno ko vokaluna sa yatata simon kimbango l'État na bino bukonzi na bino na kati Afrique mobimba e ko bongisa mokili na bino te soko ko yeba tata simo kimbango te mazuma mvubizo to mawakani papa Charles soko répéter le kamuko paragraphe ya suka wana ya le 6 avril veuillez nous choisir les responsables dignes de ta confiance qui puissent nous guider makila na biso to yeko présenter il faut que la justice soit faite makelele wana yokani nzamba ko zwake lokwa ndambu te justice wana ndenge salami nzamba ko soke loko ndambu te to sala lecture to kenda to moni makambo ndenge masalami nouvel ordre mondial kuna makambo neza ko ndungama to lobi mboye to kenda ba détail nyonso ezate 1917 to mona klika oye salama kina yeste elelo yango na bande konanga tangu système oyo nzamba za ko longola likambo epai ya mukili apesa ngwe epai na ngai na yo nini tout ça ko prôner lelo mais makambo c'est quoi misi na bisi zomona que système politique ya mukila lelo système économique système nyoso eza ya kokoya ezi quoi moyen za susté yango na bangole ba instaurer système politique lekimbangisme tika makambo wana pour dani yo lokolo za communicateur radifikon olingo kenda makambo na ke kunate kasi fungula misu na yo talaka kama makambo ndenge za ko kende okotala Pambate, en 2009, Sarkozy a yakiawa. Le 26 mars,
À ça le discours. Alors si vous vous considérez, vous allez faire plus que la Chan. Parce que tu présentes qui est Moukili, Mboka Makamutozo, Sala, tout et tout. Alors si vous vous considérez, vous allez faire plus que la Chan parce que vous êtes la colonne vertébrale de l'Afrique et le destin du monde. Oh. Bisso, pas Congolais, pas colonne vertébrale de l'Afrique, Moukongo Africa. Destin à Moukili. Le destin c'est l'avenir. On ne peut pas être le destin du monde sans toutefois avoir un système. Mais quel système oyo biso tozaleli avenir ya mokili? Mais système yango oyo bolingo mbeko misala lolenge ya siki ya kotambusa mokili. Mi beko bolingo misala. Satana wa fuidi tsoni zolele bunga menga masemo gembango. Litaga moko tala ndenge za kusukuma mokili. To sito kei soki o milongoli ndeko na ngai. Ntangu yango to consolider ba position na biso. Pamba te nzamba so si mokili apesi yo. To tala ba front ndenge salami. Pour que bundisa makile asimo kimbango nangai na yo kasi fimbo libende yetango kokisi 30 ans to moni elembo te pamba te ko kende na ye tango ba kokisi akokisi 30 ans mayo to ko mona lelo na kanse bande n'est-ce pas 30 ans nkolo yo tango kokisa ki 30 ans ni na ke sala na temple si mayo observation pendant 30 ans allez ye wana kei akeko pamela abebe ni temple wo eza sika ko sala ba commerce te ale bima to yemba kan zembo wa paka sakin longo kutu zembo zolo ba apaka sakin longo et longo ko tika la tale panta 30 ans sima ko sala observation et le loyo fimbo libende abotami mwana mama mu iluka wanga to tangi na Apocalypse 12 30 ans observation et après tangu Joseph a kokisi 30 ans Yewana a se présenter pour le pharaon. A comme premier ministre. 30 ans. Yo pharaon zalaka comme kondi. Mais premier ministre est comme Joseph yemu takotala makambu nyonso. 30 ans. Et lelo bino boko zalaka ka ba représentant. Boko tala siko système o ekotia masima 30 ans. Yango yo système c'est kokani. Pamba te ya fada kina boloko. Mbula tukumisa tango ekokiale. Kende ko mona kuna pinga fona liam ni mbisi ezali sesa kala ba pesa biswango le sese wana e yelinga na mutura ngai poto to silista na biso le bara lo binga na ko liaka ka mbisi na lembi ko lia misundi fona liam mbisi ale mboloko noko nbanani ba yebo pepa bala antilope pepa ka bien kende ko benga ye antilope ye yo pepa ka bien na pepa ka bien noko mususu nani ntaba pepa ka bien zon taba yao Taba, yo pepe kamalam, na pepe kamalam noko, zarawan. Mususu nani, mkoba pepe kamalam. Mkoba pepe bien, allez, koba yaka. Yo koba, nga noko na pepe bien. Lobby na 5 heures, tozo ki noko pepe. 5 heures, muto sanga te, bango nyos. Bakomi wana, tozo ki noko sala pêche. Bake yale, na 5 heures wana, babare mai, pêche artisanale, bat bafai na bamboka, to yebi ndenge ba pepe. Toko bare mai mubimba irukunga, to barango. Allez, to bandiko pepa. Ko kausa koto to banda uzwambisi. Bada ba banda ki 5 heures. Pepa boyete. To komi 12 heures, 14 heures. Léopard bandiko silika. Pando banga kalaona mayo izoko kaukate boyilika mni. Pesa kana no pena peparan. Tango azuya banda ko pepa, abandiko yemba nzembo wana ya malamte. Ngale lo soki na zwimbisi te na kolia nyama. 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 Mbolo ko tele lobi nzembo ndenge nini. Soki zwimbisi te na kolia nyama mbetse banya meza bisote. Noko pesa na no poto komi 15 heures. Pesa nga pena pepa mbolo ko azwi pena tour na ye. Mutu na mayele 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 na ye. Awa mutu na mayele na ye. Mutu na mayele na ye. Noko ngana sana ide. Ilikani zino tani. Mai wana ndenge so bima kuna. Nakenda kuna nakenda ko kata ba matiti to ya to kotsa nakata badusu wana zo bima. Likani si wana za yakala. Pona nini yo bimtale kende. Azuma set te nakina pepa susu ndamba fana kende. Azui susu lo bina sina lobaki. Mutu na mayele na ye. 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 Noko nakeso matiti. Akei. Okay. Batikali na mboloko na nani na antilope nkoba
na ye ntaba antilope pe ayoki kaka nzembo noko azopepa noko kamati susu soki nazwi mbisi te nakolia nyama soki nazwi mbisi te nakolia nyama nazwi mbisi te lelo nga nakolia nyama soki nazwi mbisi te nakolia nyama antilope alobi ndoko nga mpe napepa kaka antilope pe azwi abandi oyo likambo kobunga oyo likambo kobunga te eske oyo eza likambo kobunga penza oyo eza likambo kobunga te oyo eza likambo kobunga oyo eza likambo kobunga te noko naza na ide likanisi nozani mbolo kwa umeli malamu nga nalanda ye tokende matito akangi akati peut-être eleki ebele tokitana ngo ensemble mpo tokanga maduso oyo mbe likanisi wana eza bie kala wana opesaki yango topona nini zela napepa susu mwa moke nasi na lobi oyo likambo kobunga te oyo esike oyo eza likambo kobunga oyo likambo kobunga te noko nakei amati batikali antilope na ye nkoba pardon ntaba na ye nkoba azwi lisusu azodongola ntaba soki nazwi mbisi te nakolia nyama soki nazwi mbisi te nga nakolia nyama soki nazwi mbisi te nakolia mkoba lobi noko napepa azwi aza kopepa lobi nga nakokimela kakao ngai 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 epai mosusu te awa kaka noko naza na ide likanisi no eza nini wana sasiliki kanda tala bato bakendeki kuna bazokoya te likanisi eza nini bango bawumeli na matiti madusu oyo madusu oyo malamu nga nakota na kata madusu wana nakende nafina bapotopoto wana nafina ngo malamu mpo mayebima lisusu te kama kokala wana ozalaki na likanisi wana mpona nini ale kota te ezela napepa ndambo nasi nalobaki nakokimela kaka awa ngai nakokimela kaka awa awa kaka nakokimela awa ngai ye nakokimela kaka awa ndoko nakoti kota boyebi nkoba soko sa koti na potopoto nini okozwa lisusu kuna ale akei yo ntaba otikali wana aza koloba likambo te sikoyo batikali kaka bango mibale 18h yango oyo nasi nalobaki soki nazwi mbisi te nakolia nyama soki nazwi mbisi te nakolia nyama nakosuka na nzoto nani mwana moto bateyaka nini tosilisi ndenge wana kombo tata mwana mpe molimo santu amen.